biso awa ba telemaki na tata Simo Kimbangu mpote basala remise reprise ko uta ya kolo Yesu ko uta ya tata Simo Kimbangu esika baiki kokutana bandeko soki okomi na esika ngo ekabwani esali lokola bakiti mibale ba telemi na kolo Yesu na tata Simo Kimbangu. Grotte to komi awe sikawapi Moïse a beta kasolo nzete oya lokumu azaki na ngondete ya bokondi na libanga pote mayebima bana Israel ba mela ba continuer mobembo na bango nde bozali ko mona source vike nyonso zali epambwama nde bomoni ba mama bazali ko sokola makolo bazali ko mela opazali na mwa ememeli ya memi pa mate ezali solo maza oye pambwama yango ana bande ko balandi za sitimo kwa munene tuzomona penda likolo kuna helicoptère oyo papa Simo Kimbangu akena kutala bana ne na boma kozonga. Alors, suite moi vous a suite moi comme une naine, on a passé mais c'est pas la bino. Oui, à beaucoup de témoins na la côté beaucoup de que boya n'encamba en délicamo qui mange zali. On y en sera pas mal parce qu'on a vu son tango y kuki. Biso tiko y on domine pesa. La macamoni sa boni va mi pengo. Mingi na libota na Nzambe bana tata moli mosanto bana mama molo kiwanga marine zitani ko babino ebele liboso ya betando na bino kolanda bongo chaîne na bino menga makimbangu television na kati ya emission to lobela mama mwelo lelo yo tozo mesika bongo wapi tozo misolo na kati ya tadi mboka babengi tadi esika wapi papa Simo Kimbangu le 6 juin loria envahissement ya ville saint elongo solo ye na bana na ye na molonga na ye akikobomba bango na kati ya libanga na tina enki
kita nkita oyo ekotaki na kati ya mboka ya bule batata ba mama ezali pasi kasi tokonoka lokola mvula te tosengi na bino juste bosabone na kati ya chaîne na biso mpe bopartage ba elema na biso nde tokokende elongo na baito yo komona awa na libota elongo solo tokende totala esika wapi mama moluye abatamaki na solo na libota na ye mpe kosolola elongo na bandeko bazali présent yango wana tosengi na bino botikala branche tolanda na nsima bozali komona bongo esika mabanga wapi tata nzambe solo abombaki libota na ye mobimba na nsima kuna bozali komona tala kuna mabanga wana batata bamama balandi amenga makimbango télévision ezali badécouverte yo soko ozali kimbangisa elingomba na biso ezali lola ezali lola tata kimbango aza mvua mazangi eloko te kasi nakotika miso na bino moko edécouvrir maeto ekosala awa tozala branche mpe tolanda elongo c'est parti.
Mama mwilu kia wanga nzitani. Gitete mundemfu kile karimoni nkwa masumu. Iyo bila masumu, yifuata nga masumu. Mama ndombele nlemvu. Nlemvu kusiatangu. Lemvu kila bana bame bena fafuluki. Kariba boso bana kwa mono. Uba lemvu kila mwana mpiza onso la bavola nkusiatangu. Mama utu lemvu kila. Keeze imana mutu lombe di kuna ngombe. Mpasi za Nsuni, mpasi za Mwela, mpasi za Luzingu, mpasi za Mupila munza ya Mvimba. Ye muna zi hospitali, muna pambu za Nzila, muna Mavata, bazengo longa nkani meluvunu. Tulomba ye lombi dila. Beto vo, situmani sa situenda kuna tadi. Tutala muna mwavyo kila ngudi ya Beto. Pasi Beto petu vyo kila motu tambala Lusadu, Lusadu se Lusako munu. Muna mama ngezibu di nzila mulumbu kia pasbetu uluwaka wafuluki. Wizi di kwa ngeye mama. Wiza ututambula. Ututambula boso mkunga. Wizi di kwa ngeye fumwa me. Vila kana mbiza meza zovanza. Wizi di kwa ngeye fumwa me. Do ufwila kenda ya hu. Mama mwilu, beto bana baku tuizi di, kakutalia ni mbize toko, mama talapasi. Ngeize ye tatu sa mutu, banzi la tatu mama mwilu, mono sielu kia kinketo mama tatu kila malondi. Ye nuni ame ye bana bama, banzi la mama, bebe futi, mpasa sanu kutatangu ye dikanda di andi diyo da mvimba. Banzi la mafaloni, ye bakomba ze andi ye nuni andi. Mamo beti jindu la mutsinti mangeye zeye mama mwilu bafange la mo. Banzi la mama tani ya unjindu la mpasi zena mununi andi ya yandi bikibeni. Yebana bandi ya dikani dandia diode ya mfimba. Banzi la papa junior. Banzi la pe papa journalist una wizidi yetu. Ngeye zeye yandi mwana leze mwana toko. Papa unzibu dila mama mwilu unzibu dila pasifoka baka kisalu kasala. Pasifoka sala pe salu biangeye. Betu ba wonso tuwele wafulu kitu hili mama mwopila mwominti mamietu. Ngewe na nzambi zeye nchato za mutu. Mama tuizi hili kutuyamu nanduko. Tuiza miyoko miyapamba tuvaikape miyoko miyapamba. Utu zibu dilo tubaka lusaku munu. Lusaku munu tunyonze labana beto. Lusaku munu musa ala salubi angeta ata simo nukimbanki angani mumuza ya mvimba. Karinge yuvo. Zina zimbongu zina zitisho kwani zina munte kilanga zinguba. Vodipa. Vo makala, vo bime bikondo zaya kana, mono puidi za mfunu. Pasi wazitunga bundu diame. Muna tata, Simon Kimbangu, muna zipoba zangeye. Mama mwilu, tuizi di kwa ngeye utuzibu dila. Utuzibu di tunieka bosu munieke na nienge ambu. Utuvana lusaku mnulu mfu ya mfu, satan katumona wong. Ututula dimbu kiansisi mintatu mieti mifuatsoni. Utufuata, bosu botu mfuate langanlele. Tuka nkota muna mauvio kila, sumbo levon, muna kumbwa se, yomwane tata mwanda vele la. Amen.
bande ko balanza minga makimba ngo television bomoni biso wana na kati ya tadi esika wapi mboka yango ezinga mina mabanga ndenge bozali komona na ba image ndi likolo a tozwa mina somme mabanga kasi biso to kokena molaite pambate biso elongo na bino ba bozali kolanda biso to ko découvrir masimi masivi matata kimbangu ndi yango na tozali na moko ya ba habitants ya mboka oyo ndi yakoyebisa biso papa mbote na yo mbote mama. Awa tozo mi likolo ya mabanga tomoni wapi to uti na ngomba na ndenge tokomi na esika oyo koyokisa biso koyokoyebisa biso pardon soki tozo mi bongo wapi pe mae nini malekaka awa tozo mi boye na kati ya tadi mboka mama mwilo plasi papa Simon Kimbangu ayako bomba mwasi na ye na bana na ye misato esika oyo tozali totelemi boye esika moko ya peto place to telemi place onde kolo yeso na papa Simon Kimbangu ba pesa na ka remise et reprise ha ne a pesa ka ye fungula likolo na fungula ya se esiko to zwami oui esiko to zwami voilà nde kolongwa a to zali ko talisa wapi boy nde kolonga a a presa nde to kokota esika oyo abomela ye na kata oliduso o abomela mwasi na ye na bana na ye misatu a presa ye abimi albiso tanto kota kuna altoko zwa de sezo ya kokita sokuna na se matondo mingi bandeko balanzia menga makimbangu television mabomba mia tata molimo santo tokosenga na bino bebozeli kolanda biso totala monene ya likambo pe tokosenga lisusu bolimbisi epa eta tanza mekolo sa tata Simon Kimbangu kiangani beba na kolimbisa bao bazali bavuezi batioli monene ya likambo lokoko mwesika oye ba motu ya likambo pamba te kotala manso oyo ndenge na kolobaka butu moyi tata Kimbangu yala ki yala monzala vimba bango television comprenez nos émotions c'est tellement fort nyonso te kokuta mokolo mwalelo oyo ya solo bokomona mama falonti mazali ndenge azala kate pamba te o tozali komona ezali kokamwisa mama nangai esika oyo zwami awa okokoyisa biso soki ezali tozali te jusqu'en kolo yeso basalaka remise reprise kasi wapi bazalaki précisément na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na bandeko nyonso bozali kolanda biso ya solo mpona kokoma na esika oyo fo ozala na elikya mpamba te ezali okolwa na ngomba awa bozali komona esika totelemi esika kolo yesu awa batelemaki na tata Simon Kimbangu mpwete basala remise reprise kouta ya kolo yesu kouta ya tata Simon Kimbangu esika bayaki kokutana bandeko soki okomi na esika ngo ekabwani esali lokola bakiti mibale batelemi na kolo yesu na tata Simon Kimbangu mpwete basala remise reprise tata Simon Kimbangu abanda mosala bandeko toyeba kodekouvrir afrique esika ebombi makambo na mboka nini mboka ya yerusalemi babengi nkamba na bakongo merci matondo mingi bandeko balandi bino bayeba kolandaka biso butu mobimba tokota na kati ya chaine tosabone topartage oyo ezali découverte ya monene solo ezali esengo mingi pamba te kokoma awa tikoniata na esika oyo c'est un lieu purement sacré ezali esacre yango wana yo ezali kolanda solo miso ntango emoni se kokomi na esika yango ce qui faut changer libondeli faut changer libondeli pamba te tata Simon Kimbangu yani nde nzambe tokontinue na kati ya solo ya visite na biso wana tozali kokita bongo esika wapi tata yaki kobomba mamangu dia bana o asimbaki mokili asimbaki lingumba Thank you.
Yes, mate. Voilà, fidèles internautes, bon moni bongo et tout, na grotte et c'est canini. Papa Kimba ngwa bomba maki, akende ko bomba maman moluki awanga na bana misato. S'il vous plaît, tout signalez bien, maman dala kina mokumba ya tata mwasi.
tala ndenge to dindi to ngulumi na kati poto bima na seyango mabanga siko mwasi azema koleka wana boni boni ezali pasi lokumu na mama mwelo mbuta sika boye toti na kati na grotte to bimi direction tozali kokende bongo wapi direction tozali kokende tozokende maya Moïse otango bana Moïse bana Israel babimaki na Egypte lo bana Moïse bayoki posa mai Moïse alobi nzambe siko tokoki kosala nini poto mela mai ala nakanda wana Moïse baba notungisela nzamba yebiske Moïse uzana nzeta pouvoir uzana nzeta wana beta ngo 3 fois mayo ko bima yango Moïse abeta ka nzeta wana 3 fois mayi ebimi kote tozo kinepe na helicoptère na ye oyo papa sima bana kitala bana nena boma eza kuna tokomona mokaka matondo mingi toyoki biso moko na molai ya likambo miso na biso edekouvrir mabomba mi ya tata kimbangu masivi matata nzambe on y va. Thank you.
ibola usuku la mianzi ya mimvesi nyo mibola muzini tufe yebina bakututula nkwankwa wambi utuvedi sa utuvedi subana ngole kibaka la pasbo tutombo kape pasbo tuwele tuvutua kumbani tumbule vonzi bikala na pi makale makale ya pe makale na pi nge utete nge utuka kala yetu kituali muna kumbwa se yomwane tata muanda velila amen. Voilà, balandi ya menga makimbango television ndenge tukisa ibino na likolo kuna tohutaki na grotte tokomi awe sika wapi Moïse abeta kasolo nzete oyo ya lokumu azalaki nango nzete ya bokonzi na libanga po ete mayebima bana Israel bamela po bakontinue mobembo na bango nde bozali komona source vike nyonso ezali epambwama nde bomoni bamama bazali kosokola makolo bazali komela o bazali na mwa ememeli ya memi pamba te ezali solo maza o epambwama yango wana bandeko balandi ndenge bozali komona na bilili tour nyonso ya visite osolo ezali ya pamba te yango wana te mbuta yango wana mama. Donc awa toye bato bayaka kobondela kozwa mayi po ete bazwa lisalisi ngeta eza suite moko ya monene tozomona pe na likolo kuna helicoptere oyo papa sima kimbango akenda kotala bana ne na boma kozonga alo suite moko eza a suite moko ya monene yango na pesi merci mpona bino oye aboke temoye na kote bouti ke boya na nkama awa nde likambo kimbango ezali matondo mingi bandeko balandi ndenge bozali komona mabanga nyonso oyo bomoni tozali kolakisa solo libanga na libanga ezali na explication nango kasi wana lokola epesami na bangudi za nganga bambuta ya lingomba ye moko tata mokonzi ya bule ba explication na ndenge tata alobake tozali kokende malembe malembe explication ya libanga moko na moko koyaka na mabongisi ya tata nzambe nde tomoni noko lobi wana ezali bongo helicopter tata zalaki kouta boma zoya kotala bana na ye kasi na ntina ya kotukisa mayele ya bamindele yango wana bonzambe na ye mpo basabote yango te abongoli yango libanga bayeba kuti yango libanga mwa bamema libanga ezali te yango wana je pense ke site na biso to mpe tourisme na biso ya mokolo mwalelo etelemeli awa solo bongo vraiment etelemeli awa topesi merci na bandeko nyonso je crois bamama toza na bango bakoloba na likolo kuna pamba te tomatisala no ngomba tomoni sacrifice ya mozindo ya likambo ezali nde tokokabwa na likolo topesi bino merci botikala branche na menga makimbango television. Voilà, bandeko balandi ya menga makimbango television. Bana tata molimo santo. Fuma nzulu ye toto bana ya mama muluki awanga Marie Nzitani o amonaki pasi. Pwete likambo oyo ezwa nzela lelo otoko maboye. Solo tokoloba nini? Miso na biso emoni, matoi na biso eyoki. Tata mama yo moto zwili bako ya kolanda biso na kati ya menga makimbango television.
moko ya ba moyen ko soutenir œuvre oyo ezali yo s'abonner na kati ya chaîne na biso o partager nouvelle oyo na bato ebele to te yanaka pamba te tango to komi ezali tango to tata na biso tata nzambe ezali koloba ete molimo ezali ebele bonzo to ezala mokie na bimangu ya boye na ba mystère caché ya boye bomoni manso to laksi bino to kono ko lokola mvula to laki na bandeko lilo ba moko to mibale ba kozanga yango te na tina ekotala pasi oyo mama mulu ya monaki na kabakata zemi ya tata mwasi solo na banvua la misato na kati ya libanga ya modelo wana ifo rampe tolo na sebi la manyo so ife beba yo po bata makuna bavanda kindenge nini balia kindenge nini bavya kindenge nini nyonso wana zani mabombi mabomba mi ya tata nzambe yangana bande kubala na pesi bino merci mingi bino baibola niku bozali kolanda biso mokili mobimba emisyon tolo bela mama mulu yango yo total si bino isika mama mulu ya bomba maki tous les mabo kwa kufunga matopesi bino ba remerciement na biso en tout cas na communauté mobimba ya église kimbangiste bozali partout dans le monde maman Ornella zalaki moko kat na biso totiko tambola elongo na ye maman Ornella mbote na yo mbote mama Fallon ya solo oyaki na kati ya tadi omoni oyoki ikamboni ne kokena ngoto pe okote ya bandeko na bandimi na bandimité okote ya bango nini surtout mingi mingi na bangi na surtout mingi na batioli na kompa tata mo na pe tata mo limo sante merci maman Fallon de accordé nga maloba en tout cas ta désolé si kama ko ya miracle do ba mystère za mingi awa caché na kosenga to tambola na kobanga nzambe pote bobangi bon nzambe ngonde ezali bandela mayele donc to tika na biso kofinga to tika kochola to landa liloba tata simo ki mbang kyangani pote ngonde ko kisabiso. Donc nasuki siwana na komba tata mwana pe tata mwana sante. Amen. Matondo mingi mama Ornella. Voilà bandeko balandi to zalaki bomona ki nkango to yaki. To zali ko mata bongo solo na kolemba ka tata nzambe ndako pesa ka makasi. To singi na bino butu moyi ba numero na biso zali na baba de l'écran. Bino ba boko landa ka biso. Yambo to yeba monene ya likambo. Solo koma nesika yango to luka oyeba. Yambo tiola. Ngai kimbangisa na tuti tolo na biete mokili ezali ya tata na ngai. Mokili o ezali ya tata na ngai na tuti tolo na bengi tata molimo santo nzambe pa ya pamba tata nzambe ya solo yo zali kola na ngai pusa na pembeni tuna mama falana tata li bongo pona nini ki vivra vera parole de papa mfumwa longo dienge nda konti ma Joseph toke ina biso ndeko banza menga makimango televizio ya solo libota tata molimo santu et sene soko ekuta na bana tata molimo santu bana mama mulu bako zakana boyambi bomoni mama fala na manyo ko to tamboli pe matomatisi energie solo ba teti dioko ba pesi biso to lia to songi si merci na ba bito ya mboka ya ntadi nde to sepeli ezala ki bongo emission na bino to lobela mama mulu na kati ya ntadi pour découvrir bon moni na biso elongo to songi si matondo mingi to za la branche na pesi ba mama nyonso mo ki mambote ba groupe na biso WhatsApp mate ba mama groupe WhatsApp mate ba tata ba mbote ba mbote ba mbote la bino spécifique ka bozwami ba numéro za na baba de l'écran bo benga bo s'abonner bo partager to tikale na kati ambiance ya 27 avril festivité ya bokaboli nzoto na molimo ya mama na biso o ya supporta ki nyonso oyo po ngai na yo to longa ngai na yo to telema to loba tike de tata Limo Santo, Papa Simone qui manque en gagne boussole du monde entier pour mon Zulu et Toto, Azala Nabiso, Togoutena Mikulezali Koya. Merci.